Kuna. Yango na biso toza pressé te. Merci ya maestro Fabregas, ya pas longtemps. Ebimi te. Eh, mais ya pas longtemps. Mwanza Kongolo ya Robin. Na bien. Epa. S'il vous plaît. Neti disco tangi wana. Oh wapi? Oyo tangi wana, merci. Natangi des disques. Merci, naye na merci. Parce que nga nazala kuna na kati. On comprendre. Depuis tobanda travailler, merci wana 5 ans. Oh, nga na longwa déjà. Ti lelo ebima te. Ebima te. Bazwa ata na bango ndenge bakozwela. Mais bango babeta baconcert baÉtats-Unis, banini. Non, kobeta baconcert, mais biso mpe Nias Musique balaki na poto. Évolution baorchestre nde baninga mosusu baza koévoluer. Omoni mpena Héritier Watanabe pa mikili, Stade de Martyr, États-Unis, bino boza koenvisage yango te? Te, eza temps, faut opesa temps. So bayebisi yo Werrason. Bino lelo président. Na bien, so bayebisi yo Werrason na JB babeta Stade de Martyr quand? Lelo Ferre ayobeta yango quand? Omonaka faut opesa temps. Après ba 10 ans après, c'est-à-dire que tozala temps na temps. So eza temps ya clégie, topesi yo chance, tobeteli yo maboko. Biso mpe ekóma temps na biso, omona ndaki ya toke mpe tobeti mpe basale wana ya minene wana. Eza nango toya biso pressé te, popomba ye moko azala pressé te. Biso mpe tokoya. Bamosusu bawelisaka na bango, mais omoni awelisi, abeti mpenza. Robin asala nini? Awelisaka. Robin awelisa nini? Oh. Bino boyebi te ke Robin awelisa Mwanza Kongo? Ah, album échangeka bakombo, ezalaki nini? Nga nayebi. Oh, mais yo oza journaliste, oza mieux placé. Soki oyebi kochange kombo, se oyebi. Ezalaka soki Blanc Café, soki nini wana, mais ekoma. Ocomprendre. Yo pour répondre. Yango, en bref, nalingi kaka na explique oyo ebele bawelisi, me baokoma te. Banani bako? Baorchestre oyo toti nde tokende ti epa maestro, banani bakoyemba album? Me bamélodie baza kuna. Ah. Banani bakoyemba album? Faut bavoix identique ezala, faut bavoix moko boye ezala po epesa couleur. Bato to bapesa force baza te, bakoyemba na banani? Ebo abimisi disque oyo auti obimisa na banani? Bayembi na banani? Te, disque oyo abimisa. Esali nini? Bayembi na banani? Appelle encore ebandela love oyo oyebi disque. Awa banzembo wana nayoki yango. Ye moko ya musicien mosusu. Banzembo nini ya bamusicien oyo batie bavocal oyo oyebi? Kino liwanga na kolanda. Nani ayembi? Yemba ata vocal ya musicien mondo oyemba, omwake baza te. Oyebi ke oyo nayo bandi obeta. Obimisa yango faux jour. Obimisa yango le 25 jour. Jour ya U Arena, jour ya U Arena. Mpe wana kutu azobanga déjà nde aza boye. Matiango mikolo. Nayebisa yo ve, azobanga kutu mpo basali plus ke ye. Or bato bazoloba, bato bazodéclare, place aza azolala te. Ye kutu azalaka na posa ke Pomba depuis aza esu na mokili te. Nanaka na posa Pomba de France. Le 25 ya moto, Le 25. Le 25. Obimisa disque 100 jour mona emela bino. Après bamakambo to bato bayaka, bavandi na palais, baoyoka musique. Oyebi ke maestro Fabregas, Stade de Martyr, bino bozaka wana mpona otya mono le guide suprême. Stade de Martyr eza mpona motu tout avec temps. Bebe Chanda mpe abetango. Bebe Chanda abetango, ve na biso Wazeko abetango. Bato ebele. Kaladi kaladi. Yango toyebi soki cooks eza nanu, eza te lokwa yolie soso na 2022 nde bato baolia yango te na 2023 to 2024. Rein tokolia na biso yango, mais tozala temps baolamba madesu ebela kaka. Nani nani? Robinio Mundibu. Eza possible, mais akokisaka banorme, ozala mpe na banzembo popoto soki. Ngo bake Robinio wana banzembo te, mwa volume emata. Na bien so. Yango ezala kaka ya Robinio. Yo boya Robinio Mundibu. Mais nga nayebi ke orchestre ekufa déjà. Na ndeni? Ah. Eboni lelo tosolola makambo wana. Bamisie bapanza na ndeni? Naolinga kuti kolobela makambo na ye trop te, parce que ye aza na kati ya Pasenga ye micro. Okomprendre, omoni ye makambo na ye, naolinga kolobela yango trop te. Mpo nani? Parce que na minute oyo tokobeta masolo na ye te. Mignon Abraham aza premier artiste ya Wenge oyo amati na sala URN. Oyo babengi ye amata. Oyo nasala URN. Oh, te faut to préciser. Nga nalobi ti. Oyo babengi ye amata, nga nayebi yango mpe te. Ebongo esani soki amati nde ale succès tout ya Dicap ekomi ya ye. Ya ye te. Ah. Via vanda na ye, apema na ye, bamemi ye makambo na ye, ando aluka vi na ye na kimia, esimba ye nango te, akei na ye aluka vi na ye. Nayebisa ve asaneka boulot na ye, atika nde kochrétien chrétien po Achrétien danani? Azo chrétien fort, moto azo chrétien wana amemaka bato diasko na poto. Bakomi ye na bangandangandange kesalako na mingondongondo. Bato baya te, obanda bango mabe, obanda bango mabe, invitation lokola ardoise, mais avec diven ba invitation en bois neti kaka basali yango na Joseph tata mobokoli ya Yesu, grand menuisier, ba invitation en carton na bafololo nango jardin d'Eden, invitation ya boye bango ya mokolo mpe tilata mabe. Maison Given abosani bino te, atieli bino mpe promotion congolais ya pamba. Maison Given balingaka mboka boye te, vous êtes trop amoureux du pays. Wow! Given, vous exagérez, on n'aime pas le pays comme ça, on n'aime pas le pays comme ça. Bonjour à tous les téléspectateurs de la chaîne Congo SM officiel et plus télévision. C'est bien votre humble serviteur Clégy Moupoumou Zéis, le présentateur de cette émission Clégy Show, Clégy Moto. Un grand merci na bato to batala émission, balinga émission, bato to basepelaka na émission, na pesi bango ba merci. Merci surtout na Arnold Matumone pour ba joyeux Noël na ye, ye moto azalaka toujours na sima caméra, asalaka ke botala biso na bandaku. Encore une fois, merci na Gianni Tambo Business et encore à Grand Potre Mayamoto Mayatumwa, pourquoi pas na oyo nabengaka mingi Sam Koko Kofo for Europe mobimba ya mama Aimé Koko, napesi babote ebele ebele. Naza nga moko te na plateau oyo, Arnold Matumona nde tomesana, naza na artiste tout jeune Bao, le chef de l'orchestre ya groupe ya Deplick Pomba Nuance, na confrère na ye, baza bango nde tokosola na bango tout au long de cette émission. Bonjour. Bonjour, bonjour, Clégy, Clégy. Nga alingaka micro mpe na fazala. Ah ouais, bonjour. Je préfère mieux ezala boye. Comprenez que nous sommes en direct. Soki ye alingi kaka aloba, bazwi basali nini, bapesi ye. Nga mo mpena na bandolongo apesi ye single. Bonjour. Boni basante orchestre? Ouais, super posé. Toza mpena tolali te nde prise aza mopanzi ya baeurope kuna tobose. Nga alinga shoa. Ouais, biso mpe tobose. Moto. Veut dire que Prez auta kozala déjà na Chypre, na minute oyo aza na Allemagne. Azalaki na Chypre? Ah oui, na minute oyo aza na Allemagne et puis ba quelques jours ata mosusu akozala na mabele quoi. Et bana monde entier ba consommer toujours réponse oyo eza Maxi Single oyo ayembi na ba qualité moko ya dégâts quoi. Bato bazwa mpena temps ya koyoka yango, ba comprendre que ba belle chanson eza wana et ba lignée moko boye ya kitoko quoi. Et vieux na nga Christian, ingénieur Christian Mbayo na Chirac Mobutu na Sam Kuku babengi nga babi petit coffre fort, coffre fort et babi nécessaire. Président na bino asali mambo ya danger, mokili epesi ka temps ba consommer na l'aise. Réponse, meilleur album Maxi Single. Meilleur Maxi Single. Passe micro pa ndeko na biso. So osimba ta boye pour ne pas pesa mosala. Ezala bien, mais tala pe caméra. Ouais, bonjour, bonjour. Ouais, bonjour mbote na ba mélomane nyonso ya bonne mélodie oyo baolanda nga na minute oyo. Donc Nias miziki bino moko bozomonaka santé, donc rien à dire. Nyonso ya normal quoi. Santé pepele. Pepele kutu ya kosakana te. Siko nde boza bino moko boye, botravaille ndenge nini? Bosala ndenge nini mpo botravaille? Ouais, totravaille parce que toza biso moko neti biso moko boye te. Donc bachef bazali, même ntango ye moko pomba azalaka, donc ordre ezalaka. Soki papa aza te. Okutangi na question na yo te, mais yo Ah, bon, lokola ekoleli nga, nayebi ke ekozonga epa chef. Napengleka mwa moke lokola déjà na ndako nyonso tout ordre ezalaka. Donc chef azali, badisciplinaire bazali, donc eza mpe na équipe mobimba. Soki pomba aza te, bapule na ye baza wana, travail elekaka nango normal. Et puis na nsima na ye tolali te, ya na babiloko ya sikasika tosalisali, donc nayebi ke bato baosepela. Bato baosepela. Azongisa micro epa chef. Nga alingaka bino mingi na chamelo na osolala bino mwa moke les jeunes bao. Ouais, grand porte clégie. Nga sikoyo na tosolola mpe. Bosala ndeni orchestre, leader aza te, c'est-à-dire baconcert mpe eza te, po ebe baconcert ebetama fo ye moko azala. En fait, mpona koepengle bato mpena nyonso, musique eza entreprise, eza mpena na barèglement d'ordre intérieur. Veut dire que nde ye moko le guide aza te, veut dire que ordre ezali, batia bachef, batia badisciplinaire et puis bureau ezali eassistaka biso na ba aire tour répétition ezalaka. Nde boye torépétaka chaque jeudi na Kasavubu A, c'est-à-dire que tobandaka de 9h à x time, c'est-à-dire que makambo to elekaka kitoko, c'est-à-dire que eza mpena entreprise. Yo momona mpenza ke aire moko ekendaka libanda pays, esali oyo fo esala, ezongi pays, esali mpe oyo fo ezala. E bato babanga na bango te, bakanisa te nde prise aza libanda oto biso mpe tolali te, tobosaka makambo to eleka très bien. Mamutu eleka très bien ndenge oloba. Lelo oyo yo en tant que chef d'orchestre, libende pene ekiti boye ata pa wata po leader mpe aza te, omona te owela nokende parce que leader aza te, kosala ndenge? En fait, question wana eza bien e bato bacomprendre kaka biso toenviaka te, veut dire te mpa biso toliaka matembele, eza mpe na bajour oyo toliaka soso. Po yo mobika bacongolais baloba chaque jour n'est pas dimanche, biloko moko bwana. Veut dire que na temps oyo ekokomela biso ezali kemba, tokosupporte mpo déjà tomesana. So otali na pomba tobanda mpena kala, dire que avant kutu ezalaki premier album ouverture après ezalaki osala yango na Côte d'Ivoire, biso tozala après wana tozala. E lelo so tomona biso bonheur yango na koenvie pa bavoisin, elobi te ke e pa bahéritier to mpe ba orchestre wana eza bafort orchestre te. Eza bien, baoyo baza wana bravo. Biso mpe toza epa pomba, po pomba aza da griffe, aza non, c'est-à-dire que azala déjà na cachet, auta na orchestre nini, c'est-à-dire que tokoenvie nini. Lelo napesi kutu masa na ngai ibobo oyo bambota trop, auti ozwa de eloko ya nzoto, c'est-à-dire que félicitation frérot. Déjà 10 ans na ye déjà kala trop te. Soki kaka akomi na ye à l'aise, akobeta na ye tour, omona ke Nuance Musique, bato babongaka bazali. Eza orchestre ya pamba pamba te, eza orchestre ya balabala te, eza na entreprise. Yango tokoenvie nini? Boenvie nini? Parce que lelo nde ba évolution ba orchestre, nde baninga mosusu baza koévolue, omoni mpena Héritier Watanabe pa mikili, Stade de Martyr, États-Unis. Bino boza koenvisage yango te? Te, eza temps, faut opesa temps. So bayebisi yo Werrason Bino lelo président Na bien, so bayebisi yo Werrason na JB babeta Stade de Martyr quand? Lelo Ferre ayobeta yango quand? Po monaka faut opesa temps. Après ba 10 ans après, veut dire que tozala temps na temps. So eza temps ya Clégie, topesi yo chance, tobeteli yo maboko. Biso mpe ekóma temps na biso, omona minaki tokie mpe tobeti mpe basale wana minene wana. Eza nango toza biso pressé te, popomba ye moko azala pressé te. Siko biso bato tolanda ye, toza sous ordre na ye. En fait, faut tokɔta na idée na ye. Ko disque na bino dabo banda osala yango oyo bino orchestre nde? Oui, ezali. Ekoma na niveau nini? Ezali niveau, soki ye moko aye nde tolobela mama niveau ekomi na pourcentage tokomi. Bokomi déjà bainstrumentiste babeta? Bato bacomprendre ke équipe oyo ezalaki oyo totravaille na bango album na biso Face au public, équipe wana ekende poto. Ocomprendre nde prêtre abi na katikati wana, faut abimisa maxi single na baoyo torecrute, bamayasi baza awa, et puis na bastar mosusu toza na bango. Du temps arrivé ya pomba akoya nde bawando selon chance ya motu na fruit na travail oyo opesa, nde bakopesa bango banzembo, et puis tosangisi na oyo ya mikili na biso. Et puis bino ezaka bozela, bozelaka baninga deya kuna. Yango na biso toza pressé. Disque merci ya Maestro Fabregas, il y a pas longtemps. Ebimi te. Eh, mais il y a pas longtemps Mwanza Kongolo ya Robin. Na bien epa. Wana, s'il vous plaît, neti disque otangi wana. O wapi? Oyo otangi wana, merci. Natangi de disque. Merci na ye na merci, parce que nga nazala kuna na kati. Ocomprendre, depuis tobanda kotravaille merci wana 5 ans, oyo nga nalongwa déjà, ti lelo ebima te, ebima te. Bazwa ata na bango ndenge bakozwela. Mais bango babeta baconcert baÉtats-Unis, banini. Non, kobeta baconcert, mais biso mpe Nuance Musique balaki na poto, omonaki yango, babetaki mpe baconcert tourné, babetaki yango. Elingi koloba te ke mpona bino moko awa bomilobela te bino. Non, mais eza ensemble, eza orchestre na biso, même ndenge baza na mikili wana. Nde baninga mpena bakuna bino esili nango, bango babetaka bango, bino bovai na bino borepeta. Non, eza temps lokola bango bakendaki, biso faut tosepela, parce que eza équipe moko. Ocomprendre, soki neti touche na chebi, nga na chebi te, mpona nini nasepela te? Ezaka lokomo ya équipe na biso. Ozo comprendre, biso mpe toyebi ke no ndenge tozala totravaille en communion na bamaso baza na mikili. Ntango leader ye moko akokita, bomonaka makambo ndenge ekoleka. Ocomprendre, toza na course na bato te, kokende liboso eza kokóma te. Biso mpe tokoya. Bamosusu bawelisaka na bango, mais omoni awelisi, abeti mpe nzadi. Robino asala nini? Awelisaka. Robino awelisa nini? Oh. Bino boyebi te ke Robino awelisa Mwanza Kongo? Ah, album échange bakombo ezalaki nini? Nga nayebi te, yo. Oh, mais yo oza journaliste, oza mieux placé. Soki oyebi kichange kombo, se oyebi. Ezalaka soki Blanc Café, soki nini wana, mais ekoma. Ocomprendre. Yo pour répondre. Yango, en bref, na ngai na explique oyo ebele bawelisi, me baokóma te. Banani baokóma te? Baorchestre oyo toti nde tokende ti epa maestro, banani bakoyemba, banani bakoyemba album. Me bamélodie baza kuna. Ah. Banani bakoyemba album, faut bavoix identique ezala, faut bavoix moko boye ezala po epesa couleur. Bato tu bapesa force baza te, bakoyemba na banani? Ebo abimisi disque oyo auti obimisa na banani? Bayembi na banani? Te, disque oyo abimisa. Esali nini? Bayembi na banani? Appelle encore nebandela love oyo oyi disque te. Awa banzembo wana nayoki yango. Ye moko ya musicien mosusu. Banzembo nini ya bamusicien oyo batie bavocal oyo oyebi? Kino liwanga na kolanda. Nani ayembi? Yemba ata vocal ya musicien mondo oyemba ya. Au ke baza te. Epesa siko pasi, mais tandis que pa biso bagrand joueur bazali. Mais bozoyemba te. Ke yango oyo kala trop ta bozoyoka baplan. Oyebi ke maestro Fabriga, Stade de Martyr, bino bozaka wana mpona otya monoko le guide suprême. Stade de Martyr eza mpona motu tout avec ton. Bebe Chanda mpe abetango. Bebe Chanda abetango ve na biso Wazeko abeti yango. Bato ebele. Kalati. Kalati yango toyebi soki cooks eza nanu, eza te lokwa yolie soso na 2022 nde bato baolia yango te na 2023 to 2024. Rein tokolia na biso yango, mais tozala temps baolamba madeso ebela kaka. Nani nani? Robinio Mundibu. Eza possible, mais akokisaka banorme, ozala mpe na banzembo popoto soki. Ngo bake Robinio wana banzembo te, mwa volume mate. Na bien. Ezala kaka ya Robinio Mundibu. Yo boya Robinio Mundibu. Mais ye nga nayebi ke orchestre ekufa déjà. Na ndeni? Ah, eboni lelo tosolola makambo wana. Bamisie bapanzana ndeni? Naolinga kuti kolobela makambo na ye trop te, parce que ye aza na kati ya. Pasenga ye micro. Ocomprendre, omoni ye makambo na ye, naolinga kolobela yango trop te. Mpo nani? Parce que na minute oyo tokobeta masolo na ye te, po ezongisa biso na nsima. Robinio bokobeta masolo? Tokobeta masolo na ye te, ezongisa biso na nsima. De bino boleki Robinio. Ah papa. Nuance Musique. Nuance Musique. Eza na banzembo na mboko. Barumba ya bien. Oyoki réponse te, oyoki réponse te. Toyoka na rumba moko ya barumba bokumisa. Ya réponse. Neti na réponse nalela nanga kote nakraka nanga ndudi yo nde kunanga yo yo nde bor nanga yo elikya nanga yo nalela nanga kote mama ye nakraka nanga ndudi yo nde kunanga yo nde bor nanga yo erika nanga yo so neti barumba boye. Kote ndudi tout autour de moi kaka bo nayebisa yo. So ye moto otanga wana koyemba banzembo ya boye. Oyo bavie na bango na minute oyo baolala. Eyebi ke oyo mpe bo na ebandi obeta te. Nayebisa yo déjà, na mokili ya mikili kuna, place ye moko aza da carton. Ya na biboyi, oyebi ke oyo na ebandi obeta te. Ezobeta déjà. Obimisa yango faux jour. Obimisa yango le 25, le 25 jour. Jour ya U Arena. Ah. Jour ya U Arena. Mpe wana kutu azobanga déjà nde aza boye. Matiango micro. Nayebisa yo, ve azobanga kutu mpo basali plus ke ye. Oh, bato bazoloba, bato bazodéclarer, place aza azolala te. Ye kutu azalaka na posa ke Pomba depuis aza esu na mokili te. Nanaka na posa Pomba de place. Ke le 25 ya Le 25. Le 25. Bobimisa 100 jour mona emela bino. Après bamakambo to bato bayaka, bafandi na palin, baoyoka musique nde eza bongo. Na bato bakende ndolo wana na ye avandaki na palin, Pomba depuis abimisi, avandi, ayoki mpena, ayebisi baninga na yabi: "Papa, botika baje." Azalaka mystique, azalaka somo. Wana na aloba bongo. Ve na biso le 25 ya U Arena. Ayebisa bato ke depuis kaka mystique. Aza o na ye moko ayebi. Siko boye bino nde boza bokofunga depuis Pomba nyonso na promotion te pena. Ke promotion moi ke toye sikoyo, toye awa. Promotion ya nzembo no bayembi na Le Padre, promotion ya réponse ezosalema te. Te, Le Padre ve na biso, coup de chapeau. Ti abengaki Pomba Nuance, ayebi minake Pomba Nuance na mboko azali mpe bapesaki ni Doxal 10. So otali na album ya ve na biso Hervé, omonake Pomba aza 10e na deuxième volume. Omonake so oyoki nzembo wana, omona minake bamélodie eza edega. Mais bino mo mpe boyebi ke promotion nzembo eza te. Diani. Ya nzembo wana, promotion. Promotion wana eza. Mais oui, même album ya Le Padre, depuis Pomba nyonso akosala promotion te mpona ngo. Te, asalaka déjà promotion, asalelaki bavideo, alobelelaka yango. Et puis eza lisusu ve na biso aza en cheval na baconcert na bamambo ebele. Ntongo akóma calme. Album totala yango lelo te, c'est-à-dire que album topesa yango temps, album du siècle ezalaka. Biso mpe tolobi te ke album eyebi te te, nzembo oyo depuis Pomba Nuance basali na Papa Herve Ferre. Ezoke bien. So otala ata bavues nango sur internet, omonaka eza likolo. Awa ata Abraham Mignon ayebi ti. Abraham Mignon? Okoti Mignon na makambo nini? Oh, ayebi mnake dedi wana esalemi bo place aza motema ye faye babenga nga ta. Mignon Abraham aza premier artiste ya Wenge oyo amati na sala U Arena. Oyo babengi ye. Oyo nasala U Arena. Oh, te, faut to préciser. Nalobi ti. Oyo babengi ye amate, ngai nayebi yango mpe te. Ebongo esani soki amati nde ale succès tout ya Dicap ekomi ya ye. Ya ye te. Ah, via vanda na ye, apema na ye, bamemi ye makambo na ye, ando aluka vie na ye na kimia. Esimba ye nango te, ake na ye aluka vie na ye. Nayebisa vie asaneka bulo na ye, atika nde kochrétien chrétien po. Achrétien da nani? Azochrétien fort. Moto azochrétien wana amemaka bato diasko na poto. Motu nini? Yo moko otalaka internet, oyebi e mpo babongisa musique ya Congo ndeti biso totala bango, fo bapesa biso éducation mwa bien. So bapesi te, twandosaka. Bo bino bochrétien te, bouti oboya Mwanza Kongolo, ah, disque. Te, Mwanza Kongolo ebo, Mwanza Kongolo ebima, esani eza nango eloko te. En fait, oloba nde vérité, place ya vérité, oui, place ya kochrétien. Mwa biso tochrétien te, tolobaka vérité. Mwanza Kongolo esala eloko te mpo kope yango de evida te. Napesi bino esu espace, boyembelanga sude, boyembelanga te, boyembela bato baotala biso lokwa bajani Tambo Business, lokola ba Sam Koko Coffre Fort Europe mobimba, nzembo moko rapidement. Temba Kiama. Ouais, tobeta nani susi oyo avie na biso FM. Ah, FM. Christian Moko. Christian Moko. Ye wana ye wana moto aningisaka banzete, mopepaka yine kopusana te, yeye ye wana nazoluka ye, Christian Moko nazoluka yo, ye wana ye wana moto aningisaka mabele, tremblement de terre ekopusana te, yeye ye wana nazoluka ye, mwana momoko nazoluka ye, yeye poningisanga nzoto ye. Toki kota kea osondolinga, naza masusi, nazolela yo. Motema nange ezokoka te ndenge ngai nazotika yo, ndenge ezotika ngai, yeye osondolanga, naza na souci, mais ngai nazolinga yo. Motema nange ezokoka te ndenge ngai nazotika yo. Eloko esukisa vérité eza mokolo jour yango ekoki. Christian, oza wapi? Je te supplie, moko yaka, nani akosi yo bokimanga? Je suis resté malheureuse, c'est ton mon bonheur. Christian, zonga nokili, nakokufa. Sondolinga, nazala souci, mais nga nazolinga yo. Motema nanga ezokoka te ndenge nga nazotika yo. O nzembo ya FMI Christian Moko wa, malgré guitare eza te, mais osanti ke nazo respecte banorme pena ya banote ya nzembo. Mais siko Mwanza Ngongolo akoyemba boye? Nani? Mwanza Ngongolo. Mwanza nani? Mwanza Ngongolo, oyebi ete Oyemba na Rubi. Ah, ye makambo ya koyemba botya ye te, ye nakotya kota baibobolo kota ba. Epingle jo mo balibu monene azalaka na dofo, ayebaka korespecte bato basala ya mingi na musique ya Congo. Fo ayebaka korespecte ndeti bapomba Deplick, ba bato ya bapete, c'est-à-dire que so otali ata na Wenge wana, azalaki mpena na pete, ocomprendre. Libumu monene, conseil na opesa yo, luka vie na yo, koluka kodiminuer bato te, mpo biso toza na so otouche mpo ma nuance carrément mbamo toye vers yo. So mpe toye pa vers yo te, toye likolo na yo. Alexis we Alexis, soki Alexis wana ndo aluka na ye babetele visa te. Après visa, omoi teke ofinga esu te, aoloba nini? Eloko alukaki ya na ke na esili, esili mpe nde aza bongo, asili. Mais Pomba, du jour au jour, bato baolobelela ye. Ne pas ba Alexis Wetchi wana bayebi Pomba Déplique na bandeko na ye o so baa na fete, babetaka musique ya Déplique Pomba. Sikoyo biso so toza na fete, tosala nini? Totya biloba loba. Alexis Wetchi aza eloko te, nde aza bongo, aza mpe rien. Aoluka vie na ye, bapesi ye da oyo aluka, esili, esili mpe aosala mpe eloko te. Chef, naa na posa ya nzembo na yo, nalinga yango fort parce que nazwa temps yoka yango. Danger. Tomeka mpe koyoka yango. Wana napesi vie na ngai bambota trop kota azali na toyembaka, pardon, ebandaka en fait tobomba mutu, mais oyo totiaka katikati quoi. Te, betaka katikati kote nga alingaka mpe mingi. Mama botanga yoyoyoyoyo, nazalaki nano mwana bao, asokolanga na bassin, anikanga mpe na linyoka beloti cote cote saki odo wana nga na nzela kelasi o, nazalaki nano mwana bao, nayebaki eloko te. Nzoka bolingo azalaki odiongela ngai, nzoka bolingo azalaki ozela nga nakoma mokolo mpo asasa ngai sasa, mpo aniata ngai, mpo abeta ngai, basi baboyi ngai ye. Bolingo compliqué o ebobebisa bavia bana bato. Moïse asengaki Nzambe akabole bale na biteni mibale. Eliya asengaki moto, baprofeta bale bakufa ye. Unga nasengi na yo, bela dinga ngai, dinganga ngai, nasengi na yo e, odinga ngai, bela nasengi na yo, unga nasengi na yo e, juste l'amour, pesanga yango bela ye, ata eza moke, isifi nazala nourrir oyo ndamour na ngai. Oteki bolingo na nga na gambela, oteki yango na zikida bebe, o solde yango na marché ya nzale o mao. Bolingo compliqué o ekobebisa bavia bana bato. Naosisa na bino na koyemba. Ah ouais. Déjà tokóma na suka. Ah ouais. Badédicace et puis mot de la fin na bino par rapport à émission, bosisa na nzembo oyo bino mo bolingo. En fait, alinga mingi hymne national. En fait, nde bolingo eza pasi. En fait, bambote na nga napesi na ingénieur Christian Mbayo kota azali, Bela Dinganga et Violette Dinganga kana Sikra Sire Ebengo, champion Bob Kabea, Isai Chirac Mobutu, maître Mania Aïcha Lazuma, héritier Minimbu mon vieux, Sam Koukou le nécessaire, Gino Soba, Nenette Mwanzana Lushi et Jolie Ipeke, Christelle Mwaka, Divine Lifetu et Rigen Mola. Et Rigen Mola, bambote no yango wana na maître Kiambi. Maître Kiambi, Laetitia Mwadi et napesi Grâce Lukuku, bambota trop, Christian Ndangi, Gatuzo Kota Zalina, Madame Nabiso Gracia Zulu et Ordi Poutou, le millionnaire, Karine Maloba, Muninga, côté ya Kolwezi et Esther Mbouyi, Victorine Ferrari et napesi su Adassa Bokota, mère nanga, bambota trop, Anasta Kapena, Mama Cc et Charlie Malula Dior, Aja Kanolo Mboto et Pamela Mbungu. Numéro nanga eza +243 81 72 28 202. Ouais, nga napesi mbote na Amina Tebe Mbota Irish na Paris, Fifi Boli, le pétrole du village, et puis grande sœur na nga Monica Nzeba Motema ya Edona Nikuzola, et puis nabosani te masque na nga Archange BM, Merveille la Boyomaise, Anna Laure 1m80. Nabosani te salon Etan. Bolingo eza pasi, bolingo eza pasi, yo tunaki te liboso pesa motema ye. Comprenez que nous sommes déjà à la fin. Bolingo eza minyoko, bolingo eza minyoko, jour moko ya feti nyonso etikali se matanga kolela. Eric Kitoko akomi. Tikeli bango mpe plateau. Bayemba. Temple ya basusi mama e, mama watura tongo mama e, papa situra midi, kolela na kolela ematanga ye. Soki otiki na kolela ye. Ematanga ye. Nakosala nini? Natasha kitoko boyinga mama e, nakozonga ndako e, mama e, kolela na kolela ye. Ematanga ye. Tiki na kolela ye, matanga ye.